Shalom, peuple de Dieu. Topesi bino mbote na kombo na Yesu Kristu. Merci mingi pona poko na lelo. Ndenge tokutani lisusu pona tiana koyoka maloba na Nzambe. Shalom na ba nyonso bazwami na kati ya 4 coins du monde ba meseni ko landa biso na émission na biso le temps du sali. Ya lelo to pesi Nzambe lisusu merci parce que mikolelekaki tozalaki na bino elongo pona tina na liloba na Nzambe to prometaki ke lelo tokoya lisusu pona tina kokoba na émission na biso ya le temps du sali. To pesi bino mbote mingi parce que ezali faveur, ezali grâce kozala compter parmi ba vivants ya journée na lelo. To pesi bino merci parce que boza ba ami ya bonne nouvelle ba pesi lito ina bango pona koyoka ainsi dit le Seigneur. To pesi bino merci parce que mutute akoki kopusa na liboso na Nzambe pe apesa tana ye pona koyoka maloba na Nzambe soki Nzambe abengi ete tika bipai nyonso bozwami dans les 4 coins du monde. Nzamba pambola bino, Nzamba pambola ba eli nyonso, Nzamba pambola ba sepelaka koyoka Nzambe. Nebi ke poko na lelo toko partager ba moment moko agréable na nkolo na biso. Yangwana tulingaki ke liboso to kota na kati na liloba na Nzambe. Comme d'habitude tokoki ko gumba mitu na biso pona ko sambela ko sengete Nzambe aza na biso e bandelikino na suka. Seigneur notre Dieu, to lobidon un grand merci pour notre souffle de vie au PCBiso. Un grand merci parce que na bolingo na yo o sali ke biso to za la compter parmi ba vivants na poko na lelo. Un grand merci pour na ba bonne chose pe pour na bonté na yo o zali ko renouveler yango kat na bomo na ba na bato. To pusani boso na pona koyoka maloba na yo, tika molimo na yo Nzambe akamba biso parce que c'est lui qui est l'enseignant par excellence du début jusqu'à la fin du message. Pambola mutu nyonso oya koyoka ezaba bakokota na kati sto na suka ba bénéficier na grâce pe na faveur ko te pa na yo ya moini to résister pe to tindi kiango mosika dans le nom de Jésus. Soit avec nous Père de gloire qui nous suka na message oyo na komona Christ Yesu musungu na biso tolobi amen. Oui, les autres ozui faveur munene pona kozali boso na Nzambe to bandi kopusa na muke na suka ya ete tozali ko sepela na muke na mwa moi po ete bolingo na Nzambe pe ezali ko se manifester à travers ba rayon soleil tango ezako kita liko na biso ye moko en tant que le grand soleil to bandi ko pusa na muke mais liloba na Nzambe ko tika la ndenge moko parce que na poko na lelo tozui ngolu lisusu ya kolobela de la part de le Seigneur. Yangwana toko pusa na matoi bandeko baza mosika ba meseni ko landa biso na émission na biso ya le temps du sali to partager ba message to yebisa baninga mususu ke tango koyoka liloba Nzambe koki so ya trompette e bandi déjà ko beta e sengeli ko benga baninga ba bazana na cuisine ba bazana na nzela ba baza bisika ndenge na ndenge ko meka ko partager message parce que yebite na nzela na message yo zali ko partager milimo boni ya batu koki ko bika na pamboli Nzambe pona bandeko mususu oyo bazali ko permettre que message eleka pe bazali ko partager yango na ba page na bango to pe na ba site na bango. Nzambe vraiment na lola apambola bino mingi basali na Nzambe oyo baza sensible na maloba na Nzambe pe bazali ko comprendre que na kati ya complémentarité nde évangile ya kolo e ko panza na mokili mobimba. Lelo tolingi tomona mama na biso na likambo oyo tokolobela na poko na lelo ezali nouvelle créature. To teme na biso ya poko na lelo ezali nouvelle créature. Donc nalingi ke mutu moko apusa na apesa litoi parce que liloba moko ekobima na poko na lelo oyo ekoki ko changer vie na yo. Na yebi ke peut-être aussi ozwa libatisi, peut-être okoki koyebisanga ke ozalaka déjà chrétien to chrétienne. Peut-être que vous avez que vous avez mosali na Nzambe. Peut-être que vous avez un argument mususu ko ke nonga na yeba na ngadi lo banzambe bandakala. Mais maloba na Nzambe yaka toujours pour na tia na bana bato. Nanziana liloba moko na poko na lelo ekoki ko bouleverser vie na yo. Nanziana liloba moko na poko na lelo pe ekoki ko changer destinée na yo. Yango na sengeli ke opesa litoi parce que yebite nini nkola koki ko lobano na poko na lelo.
Nangaki avant toute chose, toke ne kotanga liloba na Nzambe na mokanda na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 jusqu'à verset 19. Na bandeli 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 jusqu'à verset 19. Je lis au nom de Jésus-Christ. Si quelqu'un est à Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Et tout cela vient de Dieu, qui nous a réconciliés avec lui par Christ et qui nous a donné le ministère de la réconciliation. Car Dieu était en Christ, réconciliant le monde avec lui-même, en n'imputant point aux hommes leurs offenses. Il les a mis en nous la parole de la réconciliation. Parole du Seigneur. Na pamoli nzambe pona tia na texte oyo pe bandeko mingi oyo bakolanda biso bayeba na kokabola teme na biso sur nouvelle créature pe na texte na biso ya munene oyo tozana ngona 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 jusqu'à 19. Na pamoli nzambe pona bandeko mingi bazalaka souple pona ko partager yango de manière que sunga ba ndeko mususu bazalaka na mwa la terre ne kokanga ngo. Message na poko na lelo ezali vraiment ya motuya. Tango bazolo bela biso sur la nouvelle créature et ni koloba ke créature ya liboso pe ezalaki. Ancienne créature ezalaki parce que bakoki koloba eloko ya sikate soki ya kala ezate. Donc moto ya sika bakoki kolobela moto ya sika te soki moto ya kala azate elingi koloba ke moto yo tozoko benga nouvelle créature to ekelamu ya sika avant ke akoma ya sika azalaki nano ya kala, azalaki na makambo ya kala, azalaki na bizaleli ya kala, azalaki na ba comportement ya kala e na tango moko eloko moko yekoleka na vie na ye, changement moko yekokota na vie na ye, mbongo na songo le yekokota na kati na vie na ye, nde epesi sikoyo makoki to permission balubenge ya yete akomi une nouvelle créature to ekelamu oyo esalemi ya sika pe mutu oyo azali ko créer cette créature ezali kaka nzambe nde azana makoki ya ko créer toutes choses. Personne ne peut créer quelque chose ou bien un être humain soki nzambe te. Donc na kati ya création to yebi ke nzambe mutu asala kibiso alobi ke créer l'homme à notre image. Et tant asalaki mutu apesaki ye molimo na ye na kati na mutu mutu wana abandaki kotambola ekomaki na tango moko chute ya moto esalemaki moto aye ko perdre statut na ye o nzambe asalelaki ye. Alors na bolingo nzambe tokoya komona ke nzambe azaki toujours na souci ya kobenda moto ke azonga lisusu na statut parfaite ya nzambe lolenge nzambe alingi ke mutu azala. Tango muto akoya ko saisir opportunité o nanzana ko yamba Christ comme Seigneur et Sauveur, Bible zotali sabiso ke muto yo nde ayeko koma moto na sika, ayeko botama ya sika, nanzana ko yamba Christ lokola mokonzi pe mobikisi, nanzana ko zwa libatisi na mai nde mutu azali ko zwa makoki ya kokoma sikoyo ekelamu na sika to pe mwana na Nzambe. Alors tokolobela pendate ekelamu ya nini ya sika soki tokoti na ekelamu ya kala te. Tokotala ndenge nini mutu azalaki ekelamu ya kala pe mutu ayeko koma ekelamu ya sika. Pe nini ekoki kosala pona tia na biso lelo poke tozwa makoki ya kobenga mabikelamu ya sika to ba nouvelle créature na miso na Nzambe. Bien aimé, et c'est important koyeba ke tango yo oyambi Christ comme Seigneur et Sauveur, Bible talisi biso ke obengami sikoyo mwana na Nzambe. Bato tokomaka bana na Nzambe kaka na nzela ya koyamba Christ comme Seigneur et Sauveur na nzela na libatisi. Et Bible lobi ke tango mutu azali ko botama na mai nde bapesi ye makoki ya kobenga mwana na Nzambe. Alors lelo tokende komona eloko moko na kati ya verset oyo Bible lobi na biso boye que si quelqu'un est à Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées,
voici toutes les choses sont devenues nouvelles. Tout ce qui n'a pas verset one. Balobi ke soki mutu a komi na Yesu Masiya. Soki mutu a yambi Christ na vie na ye comme Seigneur et Sauveur. Mutu wana a commis une nouvelle créature. C'est-à-dire que mutu a commis lokola basali ye ya sika. Abotami ya sika. Malgré que asi abotama akola koma tata mobimba. Mais na mukolo mutu a yambi Christ comme Seigneur et Sauveur. Nde a commis jikusu mwana na Nzambe. Bobo sanatel isolo na Christ. Tango aza koyebisa Nicodème alobi ke soki moto akobota matin na mai pe na molimo bokonza Nzamba ko mona ngote. Nicodème langage est troublaki ye. Abi menenge nini moto akomi mobange moto akomi tata lokola ngabwe azonga lisusu na libumu ya mama na ye bongo mabota ye mbala mibale kola lobi yo zali mokonzi pe docteur na mibeko. Yo oyebi makambo te. Oui, évangile eza folie pona bato mususu. Mystère même ya baptême bato mingi ba comprendre nango te. Mais Christ a lobi soki na nzela wana te mutu te akoko mona même royaume des cieux. Siko question nga ezalaka soki mutu akoko mona royaume te comment akoki kokota. Soki même ba pekisio ki okoko mona ngote. Ingi ko ba soko leki na nzela wana te o Christ a lobi ya baptême. Ya nouvelle naissance. Yo oboyi kozwa baptême. Mais neni ni bokonza Nzambe kokota. Parce que c'est le Seigneur lui-même qui dira que si personne n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut pas voir les royaumes des cieux. Et si on a qui vraiment bandeko mingi tous à l'interpeller. Pour ça na biso na kati ya vie chrétienne c'est là que un jour tout monde au royaume des cieux, non seulement tout monde mais tout demeurer na Christ éternellement. Alors Bible t'a dit biso que awa Yesu azakoloba soki mutu akoti na kati na bozindo ya mai ayambi Christ comme Seigneur et Sauveur akomi mwana Nzambe. Siko mukolo wana akomi moto ya sika. Les choses anciennes sont passées et voici toutes les choses est devenues nouvelles. Nanga ki vraiment to vendre sika wana. Et ningi koloba ke mutu yo tango ayambi Christ. Mutu yo tango azui baptême, d'abord baptême ezali loko yo ezali un engagement oyo moto azali kozwa volontairement na vie na ye na nzela ko yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Un engagement ya bonne conscience. Mutu afandi a comprendre que nonga il faut na yamba Christ na vie nanga. Lolenge nanga ya bomoto na bande ko tamboleza malamu te. Na ningi na pesa bo mwe nanga pa kolo. Na ningi na benga mamona na Nzambe. Mutu azui grâce wana. Il y a kozwa conscience, il y a koyamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Et Bible le dit que tant moto a eu engagement au personnel, il y a bonne conscience. Ba tindi ki on a makasité, ba imposer yo na makasité, mais yo eu conscience yo moko. Il y a kozwa engagement ya koyamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Na tango wana ba pesi yo siko pouvoir, ba pesi yo makoki ya kobenga mwana na Nzambe. Et mukolo wana tango yo za kozwa engagement. De Bible zoloba, les choses anciennes sont passées. Toutes les choses ont changé mukolowana. Combien de choses? Bible dit toutes les choses. Malheureusement, ils ont un bateau. Bazui engagement pas na Christ. Bateau bazui baptême. Mais toutes choses sont comme une nouvelle. Ils ont un makambo akala ya bo moto akala zakati nae. Vous allez remarquer que moto asa chrétien. Azui baptême à une église. Kotonga ici la terre. Pour na kotonga na ye abomba ngwa ye nango ti dans le Seigneur. Pour na kanda na ye aye nango dans le Seigneur. Pour na zuwa na ye aye nango dans le Seigneur. Pour na kotonga na ye aye nango dans le Seigneur. Pour na bo moto nyonso ya kala de c'est-à-dire ya kota ki na mai kaka lokola moto akoti na piscine. Akene kaka seulement pour na tina kola ki sabato ke ye pe ayebi ndenge ni bakota kana mai. Mais makambo ne changeate. Bo moto na ya kala changeate. Comportement na nyonso ya kala changeate. Voilà pourquoi vous remarquez même ce qui est grave, que moto akoya nango tina sacerdoce, moto komi pasteur, moto komi évangéliste, moto komi docteur, moto komi apôtre, mais motema mabe na yewana ya kalatika te, kanda na yewana ya kalatika te.
Vous allez remarquer que Moutouaza Motei, mais au cours de 2 minutes, il était sans qu'il y ait baninga. Au cours de 1 heure de temps sans qu'il y ait lobé la mabé à baninga. Au cours de même quelques secondes sans qu'il y ait le solo à baninga ya mabé. Ça dit que à combien de moto à sikate. Yebo motoné à kalamemi en dans le Seigneur. Donc, on attend des Bibles sur l'oba. Mais la Bible dit que si quelqu'un est à Christ, vous allez remarquer le quoi la conversion. Donc, la repentance, conversion en toutes les choses. L'anda place on a bien. Bible dit que si quelqu'un est à Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes les choses sont devenues nouvelles. N'a-t-il vraiment moutoumoko a signalé à souligner place wana. Combien de choses qui est comme une nouvelle tant comme dans le Seigneur. Bible dit combien de choses. Ce que yo tala na vie chrétienne, tala depuis yo yambi Christ, combien de choses changent. Combien de choses comme sika. Combien de choses yo tika depuis que yo comme dans le Seigneur. Tala bande ko mingi toza ko sambela na bango dans bakati na ba église na biso. O tala comportement na mutu. O comprendre que muto yo makamone nyoso akala ye nango dans le Seigneur. Tribalisme na ye aye nango dans le Seigneur. Vous allez remarquer que mutu po ke na ko sambela fois yeba école pasteur. Pasteur on a za muto école nini. Donc tribalisme na ye atikate aye nango pe dans le Seigneur. Vous allez remarquer que mutu baraki na zaki nango na mokili aye nango dans le Seigneur. Régionalisme zaki nango, racisme zaki nango. Namona ki vidéo moko ezo circuler na Facebook. Sangwa aza kopesa communion na bato, azozwa communion azotia bato ba mindele na munoko, et comme pa na ndeko moko azaki mutu mwindo, apese na maboko. Ça dit que yo maboko na ngai ko kota na munoko na yote, yo ifo na maboko yo moko tia na munoko. Ayene dans le Seigneur, mais azok alatika kabilamba, bu motone nyoso eza yakala. Racisme na ya memi ngo ti dans le Seigneur. Et bato aboye bazali na kati ya bangomba. Wana te tozolo bela. Bible dit si quelqu'un est à Christ, beaucoup mon caractère à moto, makambo nyonso komi ya sika. Bible dit toutes les choses et l'obélina est changé, langage n'a changé, comportement n'a changé, attitude n'a changé. A komi tolérant même motazaki ko soit na pamba pamba, l'olé moné komi circoncis, ma solo n'a changé, ba camarade pe ba changé, ba ndeko pe ba changé. A kotambola na bato oyo bibebi ne vous mettez pas na sika na bato bacholi a kotambola na bato bachola kate parce que azan dans le Seigneur il faut que différence est mona na tango motazala ki mutu ya kala na tango motakomi moto ya sika. Si quelqu'un est à Christ, il est devenu une nouvelle créature. Moto ya sika, bizaleli ya sika, makambo ya sika, raisonnement ya sika, attitude yasika, comportement yasika, parce qu'il y a quelque chose yasika. Et quand il y a bon motonaye, et l'autre on est yasika ezali Christ, et l'autre on est yasika ezali engagement yazui, yakokoma mwana na nzambe. Yangona pourquoi na lelo na lingi mutumo kwa yeme kakota la vie naye. Depuis que yo commis dans le Seigneur, combien de choses est commis yasika? Makambo nini est commis yasika? Bizaleli nini oyo bato ba noter kat na bomo ina oke commis yasika? Ou bien kaka ndenge ba yebela kiyo ti lelo zaka ndenge moko dans le Seigneur. Kaka ndenge zaki na kati ya mokili ti lelo ba yebeli yo na église que Yesu ko akoti kaka makambo échanger. Tango yo koti na église bato nyonso bakomi mal à l'aise. Mukolo na soki yo na église te bato babi lelo kite ko le kamalam. Mais présence na yo komi ko gêner baninga parce que oza dans le Seigneur mais makambo changer te. Bo muto akalezali na no kaka. Au côté na kati ya milia baninga bato tout bakomi ka mal à l'aise. Présence na yo gêner kaka baninga mais osambelaka oza pe na poste na église o te ya kapé bato mais ba caractère wana ezali kaka pe ezolongwa te. Alléluia. Pourquoi na lelo bien aimé balbi na biso que toutes les choses il fait comme yasika mutu nyonso ya yambi Seigneur na kati ya bomo na ye akomi créature yasika akomi eloko basali yasika akomi sans défaut akomi ko refléter Christ kati na ye parce que akomi ekela mwansika ba yebela ki moto ya kotonga dans le Seigneur ba monyo ko sa moto moko pacifique ba yebela ki ko sa ki moto moko ba trouble dans le Seigneur ba moni que nyonso échanger. Il y a déjà même au commun même étamboli na échanger
Non que azali hypocrite, mais azako banga makambo. A komi mutumoko ya sika. Même démarche est changée. Abandé ko tambola mapeka likolo. Abandé ko tambola ko denda na balabala. Mais comme on a que même démarche abandé ko s'efforcer. Que démarche n'a changé. Et comme la démarche est normale. Langage est changé. Même ba signe n'a un autre changé. Biloko nyonso ya nzoto moto. Il faut échanger tant que moto a commis dans le Seigneur. Tant que commis créature à sika. Même yo moto zola na poko na lelo. Ce qui n'a nos grâce te ya koyamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Poko na lelo trompette yango neza ko beta. De manière que ofungola motema na bisika ozwami. Oyamba pe Christ comme Seigneur et Sauveur. O comme nouvelle créature. Possibilité wana ezali na poko na lelo. Onzamba zali ko pesa mutu nyonso. Wazali ko landa message o na poko o. Nzamba linga comme so une nouvelle créature. Astonga yo bo moto ya sika. Apesa yo grâce pe ya sika. Apesa yo faveur ya sika. Okota parmi bana na Nzambe. Ozala parmi ba héritier ya royaume de cieux. Soki osio yamba Christ et que na kati na vie na yo makambo nano échanger te. Il est temps na mpoko na lelo. Nzamba lingi ko interpeller biso na yo. Que total biloko boni échanger. Depuis to bengami ba chrétien, depuis to bengami ba ministre de Dieu, depuis to bengami bana na Nzambe. Combien de choses est comme une nouvelle. Tout ça, le bilan, il y a comportement na biso na poko na lelo. Par rapport na batu mususu te, mais par rapport na biso moko, par rapport na motema na yo, par rapport na etamboli na yo, tango batu bazalaka te, tango batu bamona kayote, ndenge yo tambolaka, est-ce que réellement toutes les choses est comme yasika? Est-ce que toutes les choses est comme yasika? Bible lobi na biso combien de choses, toutes les choses sont devenues nouvelles. Et ça impératif, il faut comme yasika. Parce que mutu akoki kozala na Christ te, bongo azana makambo akala. Bongo azana ba attitude akala. Bongo azana ba comportement akala. Mutu akoki kozala na Christ te, en même temps misala ya Satan ndeza na kati na ye. Si quelqu'un est à Christ, des choses, toutes les choses, et comme une nouvelle. Langage na ye, ndenge ya kobondela, ndenge ya ko servir Nzambe, beaucoup remarquer bino moko ke mutoyo a comme une nouvelle créature. To ko mona ba exemple belé na kati ya Bible. Ya bandeko mingi. To tiena no parenthèse wana parce que to ko zonga na verset na biso na 2 Corinthiens. Nanga ki totala moi modèle moko. Ya bandeko mingi o pe ba yambaki Christ. Pe ndenge nini vi na bango et bandaki ekomaki. Exemple moko na sepelaka nango na Bible. Eza exemple ndeko na biso Paul. Tokotala na mokanda na Actes des Apôtres. Actes des Apôtres chapitre 9 verset 1 jusqu'au verset 9. Actes des Apôtres chapitre 9 verset 1 jusqu'au verset 9. Tokosuka na verset 9 et puis tokomeka ko expliquer. Cependant Saoul expirait encore la menace et le maître contre les disciples du Seigneur s'est rendu chez le souverain sacrificateur. Il lui demanda des lettres pour les synagogues de Damas afin qu'il trouvât des partisans de la nouvelle doctrine, hommes ou femmes, il les amenait liés à Jérusalem. Comme il était en chemin et qu'il apportait et il s'approchait de Damas, tout à coup une lumière venant du ciel resplendit autour de lui. Il tomba par terre, il entendit une voix qui lui disait: Saoul, Saoul, pourquoi me persécutes-tu? Il répondit: Qui es-tu, Seigneur? Le Seigneur dit: Je suis Jésus que tu persécutes. Il te serait dur de régimber contre les aiguillons. Tremblant et saisi d'effroi, il dit: Seigneur, que veux-tu que je fasse? Et le Seigneur lui dit: Lève-toi, entre dans la ville, et on te dira ce que tu dois faire. Les hommes qui l'accompagnaient demeuraient stupéfaits. Ils entendirent bien la voix, mais ils ne voyaient personne. Saoul releva de la terre, et quoique ses yeux fussent ouverts, il ne voyait rien. On le prit par la main, et on le conduisit à Damas. Il resta 3 jours sans voir, et il ne mangea ni ne but. Parole du Seigneur. Nata on azali ko méditer parole o.
nazali komona yango comme modèle moko kitoko pona biso parce qu'il y a des gens oyo vie na bango ezalaki mabe mingi koleka même vie ya ndeko na biso oyo Saoul. Saoul azaki moto, azaki soldat, azaki un grand persécuteur ya église. Ya badai ko sepelate na doctrine ya Christ. Ndenge pe lelo bato mingi soko zoko te asi la doctrine de Christ. Bato bazali ko lia mino, bato balingi suma makambo nzambe te. Il y a des gens même tango émission boye le quoi l'état du salier bandi, il y a continue ba commentaire bandi ko finga na pamba kaka boye. Donc eza ko gêner na loko nini. Ceux qui omoni ki olingi doctrine ya Christ te ba makambo ezebele olia ko kota ko luka kanda nzambe ko finga ko komadi n'importe quoi. Et bato aboye pe bazala ki lokola ba Saoul. Bango bazala ko teleme la doctrine ya Christ. Bazala ko teleme la ba chrétien. Et l'ongona ba chef à synagogue. Et le baka évangéliste se fera na message ne ba chef à synagogue ti le lo bazali. Malheureusement, il y a même des soi-disant ministres de Dieu. Au peut batali ko teleme la baninga o bazote ya sango malam. Et Bible lobi ke ba s'associer na Saoul. Akepa na bango abiki bo pesa nga lettre na kende na synagogue pona ko persécuter ko boma bato baza ko sala la doctrine ya Christ. Les lots tozali exposé na ba danger ya ndenge nyoso ba danger na biso zo utakaka na ba payate. Ils ont attaqué na ba pagano te, ils ont attaqué na ba culticité. Les lots combat ils ont attaqué na quatre églises. Les lots combat évangile utikaka na ba oyo ba mibengi ba ministre. Nde bazali ko se combattre les uns les autres. Les lots combat et comme na ba oyo balingi te ke moninga te doctrine ya solo. Parce qu'il y a s'attacher na doctrine na quelconque. Et makambo eza makambo sikate depuis le temps de la Bible to mona ki yango. Bible lobi ke ba souverain ba to ba nganzambo ba yokani na Saoul. Ba pesi pe ordre ya ko kende ko persécuter ba chrétien ya ko boma ba chrétien ya ko boma ba sainte parce que ça qui vient na bango bazali ko sela nzambe me bazali tangisa makila na bato Saoul ya mesene ki déjà na makila akei po akende ko so ordre ya ko kende ko boma ba chrétien bien aimé wana de bo moto akala misala ya kaleti na moto na enne misala kale moto akufanda bazo kanisa ndenge ni na ko kitsa moninga na ye misala kala bo moto ya kale kotina ndenge nini moto azo kana ndenge nini na ko sambwisa yo azo ko bongisa na bato ndenge nini to sala poto sambwisa na mboka ndenge nini to sala poto simbisa e touche ndenge bango mo balobaka na balangage na bango yo ko simbisa mwana nzambe touche te yeba ke touche yo zo ko simbisa de satan parce que jour à jugement nyonso ko bima na polele o nyonso ma complot bo bande ko sala ko bima na polele mais yo zo mona ngo lokola eza makamba ko sakana bien aimé ah pe basangana ki pona ko luka ko sala mabe bo moto akala okomona misala oyo ya enne kati na bato okomona mutu meme ne lobeli ne tanga zo ba vous sentez que c'est un homme vraiment talé longue tondi na kanda et longue tondi na enne na discours na ye na modèle na ya ko tambola oza meme na besoin te ya ko gêner pour mona clairement que mutu oyo enne mutu zo lobisa ye. Donc ma bota est commis na mitema mabe bande ko ba commis na mitema mabe di ko na baninga ba proche ba commis na mitema mabe na baninga bo moto akala ako bomba moto mawate ako sacrifier via moto mawate bato baza ba innocent ako créer non amitié pour lobi alekisa yo Bible lobi ke awa bo moto akale bandai ko sala na kati na Saoul a mesene ki ko sopa makila a mesene ki ko boma ba chrétien a mesene ki ko persécuter ba baza ko sela sainte doctrine ndenge lelo to so mona ezana bato ebele mabe komi lokola eloko ya liseki bato bakomi insensible na motema akosa moto mawa mabe akoyoka mawate akose comploter contre yo akoyoka mawate bato baza prêt à ko livrer même moninga na ye na ba poisonnement moto asali le côté même ata soko kitise na mabele oko remplacer pe yete ko koma pe yete mais Bible lobi ke nyonso ezo salema ekobima na poasa Saoul mesene ki ko boma bato ça dit que bon moto ne yakala azaki insensible ko yeba ke bato nzambe basimba ka bangote azaki insensible ko yeba ke likambo nzambe babundisa kate azaki insensible ko yeba ke ko boma makila ya ba innocent ya kotangisa makila ya innocent moninga fandi pembeni na yo asali le côté où ça ko se comploter contre na ye wana nde bomoto akala zake okofanda
na kombo ya moninga butu mo ikotonga koluka mabe ya baninga wana bomoto akala bomoto akala ekotinda ona moyibi ekotinda na kisi ekotinda na makambo mabe parce que na kati na bomoto akala ezali mais yo kama makambo ezana mukolo nzamba pesa ka moto grâce lokwa poko na lelo ezana mukolo nzamba koki ko changer destiné na moto lokola poko na lelo Bible bike Saula mesene kine ko kene ko boma bato mais jour wana zo kene na Damas elongo na bandeko obana ko accompagner pe na mabe na nzela lumière moko kitelie pe mongongo euti na likolo lobi Saul pona nino za konyokolanga bien aimé Bible bike Saul akwei na se bandeko nyonso bazaki pembeni ne bayoki mongome bakoki komona te eloko moko elekaki na vie ya Saul mokolo wana nde eloko nzamba lingi ke esalema na vie ya chrétien tangu moto azako mesene na mabe tangu moto akomi insensible na mabe tangu moto azako gêné te na lisumu mais ça na tongo moko nzamba salaka toujours pona ba eli na ye o nzamba pesa ka faveur na ba eli na ye pona kokutana na Christ te bakoma bato aseka lokola mukolo oyo Bible bike voye bimaki nzambe po changer moto atinda kaliloba liloba nzambe ko bima lokola bimi na poko na lelo nzamba koki ko changer ote soki na nzana liloba te bato bakoki ko gêner bato bakoki ko sala ba sortir ba prière mais il faut parole bima il faut message bima il faut prédication bima yango nde changer ka bato na kati ya maloba na nzambe nde ezali ko mema moto akoma mwana na nzambe soki moto ayoki maloba na nzambe Bible dit que la foi vient de ce qu'on attend et ce que nous entendons vient de la parole et cette parole c'est la parole de l'évangile tant moto azo fungula litoya yoki maloba nzambe c'est na kati ya maloba nde za ko créer makambo miracle munene yango wana ezali ya changement à travers la parole de Dieu lelo so biso tozwi ngolu ya ko teya sango malamu c'est parce que toyoka pe liloba kota na nzoto échanger biso et komisa biso ba nouvelle créature bien aimé liloba yuti na likolo ekiteli Saul pona nino za ko persécutenga bien aimé message oyo mongongo epesa ko kitale na poko na lelo pona yo ndeko nzamba zo kotuna nzamba za ko benga pona nino zo nyokola ye pona nino za ko persécuter ngai Saul arriba kite que tango zo sala bato mabe tango zo boma ba chrétien tango zo boma ba innocent ya ba no mona kazo boma ba simple bato mais nzoka tango zo sala ngonde nzambe bien aimé yeba ke tango yo saka makambo mabe tango zo ko nyokola baninga tango zo ko persécuter baninga tango zo tangisa makila ya ba innocent tango yo zo bundisa mutu pamba tango zo ko se comploter pour que empoisonner mutu oza prêt même à sacrifier baninga na oza prêt à sacrifier même bana oyo boti pona mbongo oza prêt à sacrifier mwasi na yo oza prêt à sacrifier mobali na yo oza prêt à kotangisa makila ya bato pona ba bien ya mokili tango yo zo sala ngozo mona ngo kezaka ka ba biloko pamba pona yo vivre mais sache que ozo sala ngo dépend nzambe ce jour là Saul a compris que makambo nyonso mabe asala bato abande ko sala bato te banda ko sala ngo nzambe nzamba rappelé yango abike Saul pona nino zo nyokolanga bien aimé azali ko kende ko boma bato azali ko kende boma nzambe te pe Yesu azalaki susu wana te mais mukolo wana mbongongo ebimi alobike tango yo wana ko sa makambo bandende ko salanga et Bible lobi que Christ azoloba pourquoi me persécutes-tu et ça na bomoto akalati lelo o lati nzoto ya bato vous allez ko persécuter nzambe vous allez ko nyokola motema nzambe ezana ba comportement ezana ba attitude ezana ba caractère o bana nzambe balati lelo tango bazo salango eza ko pesa motema nzambe pasi eza ko pesa motema nzambe mawa eza même ko pesa motema nzambe kanda komona ke mutu amibengi chrétien mais aza ko continuer na ko persécuter nzambe mutu aza ko continuer na ko nyokola motema nzambe mutu aza na bomoto ya kala dans le ayena ngo dans le Seigneur mutu amemi makambo nyonso ya bomoto ya kala ayena ngo lisusu dans le Seigneur et question wana pesa na poko na elopo na tia na yo nanga
Pourquoi me persécute? Bien aimé, où est-ce que vous avez persécuté Nzambe? Tango yo kangeli ndekono kanda tile lo ngo zala kawana. Tango yo zoko tonga ka moninga mikolo nyosa sali yo lokote. Tango yo fani pembe na batioli bozali ko se comploter pona ko tangisa makile ya bato. Tango makanisi no ezala ka toujours ya ko sala bato mabe. Pe ejena kayote. Est-ce que vous avez ko o sala ka ngonde Nzambe? Nzambe soki kino lelo atiki yo na bomo. Ce n'est pas parce que Nzambe azako banga. Mais seulement Nzambe azako user de la patience. Parce que ça n'a pas merveilleux pour natina nao. Parce que Nzambe a dit que yondo comme une nouvelle créature. Parce que place na on a katia royaume de cieux ezali. Parce que Nzambe a dit que yo comme un candidat à vie éternelle. Et ça n'a pas une raison wana. Ya umona ka tongo pe bolingo Nzambe. Bolamu Nzambe tongo etani ozaka ka vie. Et ça faiblesse c'était pas Nzambe. Parce que vous avez persécuté Nzambe na lolenga ko sakanate. Et Bible là ko tali sabiso. Que ce qui mutumoko a commis pas na Christ a commis une nouvelle créature. Makambo ya kale longwe penyo se commis asika. Saul ko azaki na nouvelle créature te. Abanda ki na ko continuer na makambo ya kala. A mesene ki na makambo ya kala. A mesene ki na ba camarade ya kala wana. Bible lobi mukolo wana mongongwe kitaki. Pe ayebise ke pona ni ozonyo kolanga. Mais ndeko ya lobi menkolo. Est-ce que ça yos kolo, ça yon kolo? Ami oui, et zangai. Mais yo kama kamni ne leki. Et Bible za kotali sabiso na sima na tango wana. Alobi na ye. Eza pasi pona tina na yo. Mais na pesio ngolu awa. Ye abandi ko kolenga. Alobi ke kende na kati na mboka. Kuna bakoyebisa o makamuni no kosala. Ça dit que tant que mutayoka ka mungongo Nzambe, Nzambe a ko utiliser toujours basali na ye. Parce que déjà Nzambe ba ki na kat na ville ezaki na mosakoli mongo comme ne Ananias. Ouazala qui disposé pour na ko enseigner Saoul pour que akoma une nouvelle créature. Allah qui sait procédure ndenge ni motakoko comme une nouvelle créature. Pour alongwa na misala nyonso ya bomoto akala. Bien-aimé, mongongo e utaki na likolo. Mais lelo bato nyos bazana grâce wana te ko yoka mongongo e uta lokola ndenge uta ke pana Saul. Nzamba za ko loba toujours na nzana basali na ye ndenge zo yoka na poko na lelo. Mongongo Nzambe za ko kitela biso à travers ses serviteurs. Mongongo Nzambe zo kitela biso na ba prédication. Lelo kutu na ba réseaux sociaux ko lobate. Na poko lokola ngabo na za ko côté ya. Ofungoli na ba réseaux sociaux partout ko yoka bate na ndenge baza côté. Dimanche ba église ndenge na ndenge za côté. Mais komona bato mitema ezaka makasi. Moto alingi te bo moto ne akala elongwa. Moto alingi ko kabwana na bo moto akala te. Moto alingi ko pesa Nzambe sika te ke Nzambe akomisa mwana na ye. Saul azaki persécuteur bien sûr, mais Saul azaki très sensible n'appelle na Nzambe. Saul a résisté à quitter. Bible lobi ke akoma ki aveugle. Ake na kati na mboka. Pe Nzambe dirige pa na musali na ye. Et tango akutana ki na munganga Nzambe oyo. Bible lobi ke ba memiye tino na maya ke ko zwa libatisi. Abandi na ba procédure normale ya kokoma mwana Nzambe. Aleki na una libatisi. Bible lobi ki sima na yango ba tie loboko pe ba ekaye to biloko lokola poso na mbisi elongwe na miso. Pe Saul akomi Paul. Abandi komona lisusu. Ngolo Nzambe keti likolo na ye. Parce que ye moko azala ki sensible na appel na Nzambe. Parce que ye moko andima ki appel wana. Parce que ye moko atika ki motema na ye ke Nzambe asala likambo na kati ya motema na ye. Bien aimé, pour comme nouvelle créature, il faut yo moko ondima. Il faut yo moko opesa motema na pa Nzambe. Il faut yo moko ondima ko pesa litoyi no pa basali na Nzambe. Il faut yo moko pona ka pe ba émission bo na poko fandi na 20h30 chaque mercredi. Olobi ke Nzambe na ngina yo kakayo. À travers message ya tant d'isali na comme nouvelle créature, na comme na statut parfaite na yo Nzambe, na sale la ondenge yo lingi. Saul asala kiango. Bien qu'il y ait criminel, bien qu'il y ait bomba qui n'a ndenge wana, mais mukola joie qui appelle wana. Bible lobi ke amitiki e pa na Nzambe, ke Nzambe nga yo sana nga olingi.
Bien-aimé, Nzamba tindeli basali. Ananias akilekine na nzana libatisi. A imposé loboko. Pe molimo na Nzamba kiteli miso ekoi. Ba ekai ekoi na miso. Pe akomi komona sikoyo. Elingi koloba ke vision na ya makambo échanger. Ezana bato mingi kino lelo bazokende na ba église. Bazana na ba ekai na miso na bango. Eza pe na bato mingi baboyi kokende église. Bazana na ba ekai na miso na bango. Ezo senga ki babondela pona bato awe. Po ke ba ekai elongwa. Amona makambo lokola bato nyoso te. Muto ya komi dans le Seigneur, même vision na ya makomona makambo mokili échanger. Okoya ko remarquer apôtre Paul oyo na sima. Tango ba ekai koya ki okoyoka ba déclaration na ye. Ndenge nini ndeko ya komi koloba. Iyo ba ke suki muta komi dans le Seigneur, manière façonner komona la makambo mokili échanger. Biloko mususu yo bandaki ko Kongo mona ngoke ezaki nango mabete. Mais tango komi dans le Seigneur ikola fungoli miso. Siko bandi komona ki est-ce que vraiment nga mutu na utaki kuna. Il y a des fois nga mona tala kana regretaka. Ba milliers na zalaki avant que na yeba Seigneur. Makambo na bande ko sala avant na yeba Seigneur na ba Seigneur merci. Na tala ka ba groupe mususu ya bato. Otali ba tata ya ange na biso boy. Otali ndenge ni nazo se comporter parce que azana Nzambe te. Omoni ki est vraiment Nzambe abolingo. Pona ko longolanga na ba milliers ya boy. Omona tata munene. Makambo za ko sala ya moto nyama. Ya moto aza dans le Seigneur était. Mais tant que yo komi et pas encore manière no ya komone la makambo ko changer parce que ba eka ekoi. Manière no ya kotala makambo mokili ekoi. Okomi mutu mususu. Miso ne komi ko contempler lokola Nzambe. Miso ne komi ko contempler makambo ya royaume. Bo mutu na yo échanger sens no ya connaissance échanger. Et Bible bina biso Saoul akoma kibongo. A changer na komo. Yekutu tellement que abandé ko boma aye ko zo même décision ko boya ko bala parce que amoni ke asakana kina bana basi ya modèle nyonso asakana kina bana basi ya ba qualité nyonso asali kindumba ya modèle nyonso abi non siko lokwa na komi moto asikana zui faveur e pa Nzambe na moni ndambo ya mikolo etikali pona nga mamu na fanda ka bongo azwaki décision ya ko fanda. Mais na lobite ke za mobeko yo poko balokola ye ofanda bongo parce que eza personne me dit mutu nyonso te ye moko pola lobaki ke bawe bakokoka baza lokola ye mais so kokite bala donc ezala ki lo lenge na ko la kisanzambe que vraiment na komi moto asika na regretter ndenge ni na bandai ko sala ta una zaki nanu moto nyama na regretter makambo na bandai ko sala ta una zaki nanu ekela mwakala mais ta una komi moto asika na zui batisi nyonso na vie na ngai faut échanger. Oui bien aimé nyonso échanger ki na vie ya Paul. Ya wana naza ko insister mutu na poko na lelo sala bilan. Nini ekomi ya sika na vie na depuis que oyambi Christ. Parce que ceux qui n'attendent peut-être ko lo bake batangi lisumu na ngate. Mais mutu na poko na lelo asala bilan. Makambo nini ekomi ya sika na vie na ye. Depuis yo komi mwana Nzambe. Depuis yo komi diaconesse. Depuis yo komi diacre, depuis yo komi pasteur, depuis yo komi apôtre, depuis yo komi prophète, combien de choses est commis à ce? Ou bien to lati ba grade, ba titre ministériel, mais bon moto akala to yenango tina kati évangile. Oko comprendre te comment yo pasteur ozaka na ba problème tina na bandimi. Ozana kana tina bandimi ozokangela mondimi ennemi. Ozokangela moninga non pasteur ministre de Dieu ennemi. Combattant ya royaume au bozane censé travailler ensemble peu ozo ke ne kotonga et vous dites que oza mosai dans Nzambe makambo eza ya bisote ba comportement eza ya bisote ba bitido eza ya bisote. Pourquoi koyana makambo dans le Seigneur? Parce que la Bible dit que celui qui est à Christ, il devient une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et toutes les choses doivent être nouvelles. Toutes les choses. Et na makambo nyonso, na comportement na biso, na langage na biso, il faut comment il faut changer. Il faut militant tozali, bato ba sentir esengwa kozala na biso. Il faut bato ba sentir esengwa kozala na bana na Nzambe. Il faut bato ba sentir changement na vie na biso. Toutes les choses, même na kati ya libala na biso. Nyonso il faut comment tobala na ke tozaki ba pagano, mais tango toyebi Nzambe na libala na biso makambo nyonso ekomi ya sika.
tozaki ba camarade toyebaki nzambe te toyebi nzambe makambo nyonso ekomi ya sika. Toutes les choses eza makambo mawa pe ya pasi komona ke bato baye dans le Seigneur mais baye na makambo akala baye na bomoto akala baye na habitude akala baye na ba caractère akala dans le Seigneur na église ensemble. Et lelo eza même na bato belé ba boy ko sambela parce que baye ko mona ke inutile ya na église po kuna ndisiko ba ke ko luka ba problème disusu aye ko bakisa ba problème ndé na kati église aye ko bakisa ba problème ndé sika bato baza ko mibenga basali na nzambe aye ko mibakisa ba problème ndé sika bato ba mibengi ke église nzambe lelo ba église eza nzambe te komi nango ba muziki e komi nango mo ba assemblage ya mo ba parti ya ba tribalisme ya ba nini okomona muto azoko. Donc, ce qui est que pasteur on a zamot, dit comment on a obéi à tribalisme, na moni yango pe na vivre yango partout dans ce que le Canada monde, pe a on a moki na biso nango na Suède. Problème était, mais quand même toi ya kasina bizale diasika. Ata to landi ba bikolo na biso, mais to ya nano na bakambo asika parce que balbi que toutes les choses il faut comment asika pe. Ata to sali moi parti na biso tribal, mais to ça quand même na ba comportement asika. Tous quand même na attitude ya sika tous na makambo ya sika oza ko permettre nzamba mona biso comme que to komi bato ya sika toutes les choses et awa to eko zongela bible bina biso ndeko na biso o to ko zongela na mokanda na biso na lobaki ya 2 Corinthiens et sika to bandaki wana na 2 Corinthiens chapitre 5 et ça ne loko moko za wana kitoko onga na linga kitoko ta na moi profondeur na ngo penda parce que to développer qui verset 17. Bible dit que si quelqu'un est à Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Et Bible dit que tout cela vient de Dieu qui nous a réconciliés avec lui par Christ et qui nous a donné le ministère de la réconciliation. Bible dit que makamboyo eza nzambe e utinde na nzambe pour que moto comme ekela munasika e uti na nzambe. Et qui kolobake mutu te ko ki kokoma ekela munasika soki nzamba permettre yango te mutu te ko tika bomoto ya kala les choses anciennes nzambe moto a permettre ka ke moto soki nzamba simbi mutu te po moto atika bomoto na ya kala misala ya kala eza pasi yango komona ke moto aye dans le Seigneur akepe na église abali mais tina ndako libala zaka nkindumba tina ndako libala zaka moyibi tina ndako libala zaka na lokuta soko azako kosa mobali ko ndima te soki pe mobali azako kosa zo ndima te parce que ayena bomotone ya kala nzambe na koti na vie na ete Christ na koti na vie na ete bomotone ya kala wana ayena ngo tina ndako libala bomotone ya kala wana ayena ngo tina kati ya ministère okopese poste ya responsabilité aza trésorier mongo église akoyiba ngo akoyoka mawate monga ba offrande ata diacre ba dimi yende musane ba pesi ba enveloppe ya yiba ka mususu eza même na bato mususu azako yiba ba enveloppe ya 10 na église bomoto akale zali ba mususu kutu ya pesa kanete musane nde ko décourager ba oyo ba pesaka musane ko telemela ba oyo ba pesaka musane ko critiquer ba oyo balingi ko soutenir ministère to balingi ba soutenir pasteur po bomoto ne akala ye nango na kati ya likambo nzambe donc nzambe na nakuta ina moto aboete makambo sikana ne comité et bato aboto mona malheureusement bangonde ba ko occuper ba poste belé na kati ya église est-ce que ozo komona ke misala ya bomoto ya kala eza komona na vraiment na kati et puis mingi bato abo baluka kaka ba titre na église ya lingi ba nommé diacre ya lingi ba nommé diaconesse ya lingi ba pese président ya ba papa ya lingi ba pese président ya ba mama po lo lendo ya mokili eza na kati na ye ayena makambo mokili na église esprit ya concurrence esprit ya kobundisa esprit ya ko décourager bato oyo balingi ko sela nzambe et Bible dit si quelqu'un est à Christ il devient une nouvelle créature ndeko nzambe na poko na lelo alingi ko koma une nouvelle créature nzambe na posa na alingi ke okoma moto ya sika nzambe na posa na alingi ke ozala mwana na ye réellement une nouvelle créature makambo akala eleka parce que makambo utaka na nzambe c'est lui qui vient ayaka ko réconcilier biso na ye moko pe ayako komisa biso bana na ye atiepe maloba wana ya réconciliation kat na biso na ninge ke total loko moko parce que tango Paul oyo
oyo biso toyebi koloba ana poko na lelo ayambaki Christ alobi eloko moko na mokanda na Philippiens chapitre 3 verset 7 à verset 8. Philippiens chapitre 3 verset 7 à verset 8. Je lis au nom de Jésus. Philippiens chapitre 3 verset 7 à verset 8. Mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les regardais comme une perte à cause de Christ. Et même je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout et j'ai regardé comme de la boue en fait de gagner Christ. Parole du Seigneur. Yoka déclaration à Moto Oyo a comme une nouvelle créative. Moto Oyo azaki criminel. Moto Oyo azaki ko s'associer na bato pona kotangisa makila. Moto Oyo abandaki ko violer basi, ko violer bana, ko bomba, ko atalate. Moto Oyo motema na ezaki kaka ko sepela ko mona ka makila ya ba innocent. Et regarde maintenant le jour où il a eu la connaissance. Il y a Christ. Mukolo ya zwaki faveur. Il y a Christ. Il y a Koutani Nenanzela na Damas. A changé, a zui baptême. Ba ekaye ko ina misu. A komi siko komona lokola mwana nzambe. A komi komona différemment na ndenge ba ningane babande komona. A komi komona makambo lokola moto azotamo na molimo santu. A komi komona makambo lokola nzambe amonaka. Et yoka ba déclaration na ye. Alobi boy. Alobi mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les regardais comme perte à cause de Christ. Alléluia. Abinga Paul, nga Saoul, biloko na bande komona lokola gain, lokola motuya, lokola important na miso nanga. Biloko bande ko sepelisanga. Siko na komi komona ngo lokola perte. Ça dit qu'il façon ya komona la makambo échanger. Parce que les écailles et longwaki. Parce que Saint-Esprit a l'attaqué. Bien aimé, Moutou a commis dans le Seigneur. Tant que Saint-Esprit a venu dans mon thème, a côté calendrier mon côté. A comment sous ma camondenge mon côté. A cause de la sous-soutien à idée n'enge moko. Moutou oyo a commis dans le Seigneur. Oyo a commis réellement une nouvelle créature. Saint-Esprit a commis que diriger mon thème. Saint-Esprit a commis que diriger ma action na yenyonso. Saint-Esprit a commis que utiliser ma attitude na ye. Manière na comme na makambo. So ka vandi pemena ba tioli, akoba non makambo na sala ki pona yeba kinzambete. O na bane comme na ngo gain. Makambo na bane ko sepela, ko bundisa basai na nzambe, ko telemela musa na nzambe, ko critiquer misa na nzambe, ko bundisa évangile. Siko na komi ko regretter ngo na d'ailleurs na lingi ko tutena mona moto. Na ba camarade de kala. Ba poussa na pembeni nanga bato ba no memanga na makambo mabe abi na zo regretter na komo mona ngolo la perte je na lekisi ta na pa na makambo. C'est ça la nouvelle naissance, la nouvelle créature. Tant moto akomi moto asika manière na komone la makambo changer de ko na poko na lelo. Si réellement za nouvelle créature, il faut changer denga komone la makambo, il faut changer denga ni na ko concevoir makambo. Ce qui tire le lozo mona nano makamu nengo zala ki mopagano tire lo dans le Seigneur mona kandenge moko c'est que Christ nano akoti katina ote c'est que nano découvrir mystère à Christ était c'est que Saint-Esprit nano akoti katina ote c'est que ba kai nano ko ina miso na ote c'est que ozana nano na ba kai na miso donc moyen mona différence na makambo ezate mais quelqu'un qui est une nouvelle créature ana ndenge na komone la makambo ana ndenge na ko juger ana ndenge na pe apone la ba camarade parce que na miso na ye ba kaye koye. Et apôtre Paul a déclaré abis o union so zo ki yango comme gain a komi komona ngo lokola perte. Abi d'ailleurs makambo nyonso oyo ba gain nyonso oyo toutes choses est comme perte pour nanga. Est-ce que réellement tango comme dans le Seigneur ozoko regretter makambo nyonso yo salaki ou bien jusqu'à présent kutu e kobi susu ne makasi. Vous savez, il y a des gens, bah mécène na nzambe, a mécène na lisum, aye dans le Seigneur, makambo banda ko sala avant qu'aye ba Christ, tellement qu'azo sala ngopé dans le Seigneur, azo mona pe nzambe ko betate, azo mona zo continuer ko vivre, azo mona pe aye kan église a modéré pe, a moni pe aye pe atei na yepe, a moni pe aye zo makambo, a comment mécène na lisum, a comment mécène na lisum, comme je disais dans la conférence, bateau baza ba circoncis.
moto aleki na circoncision, c'est-à-dire moto a comme vrai chrétien, moto a comme muyuda na solo solo, akobate la potane ya circoncision, c'est-à-dire akobanga lisumu, soka sali loko moko boy sali pasi, circoncision pote circoncision, et ça la kapasi, au moins moto azo regretter, aluki basali na nzambe a confesser pe atiki likambango, mais yo ti lelo otrompaka ka mobali nao, mais oyo kaka sonite. Et ça la rappelle loko moko te. O meseni déjà na ngo mobali ake musala yo po bimi. Même na musala kuna ozana ba makango. Même ba camarade ya mobali ozobi na bango mobali pe ayeba te. Ainsi de suite, mobali pe ndenge moko. Ça dit que mutu akomi na niveau moko. O lisumu e komi lokola habitude pour nzamba beta kate. Ozo senti que mutu akalazana no kati na ye. Toutes choses na ne komi nouvelle te. Langage na comportement na ti na katia sacerdoce na zoloba. Mota meseni na disumu, mais ayaka ne ayemba kape na Coran. Ayaka ne azobeta pe musique. Ayaka ne pe afani na protocole. Ayaka pe subi cette scène azo servir pe bato, azo pe diacre na église. Mais azo servir nzambe. Awa Thomas azako ebisa biso boye. Alobi ke makambo ngana bandai komona ngolo ko la gain. Tant on a commis une nouvelle créature, on a commis qu'on regrette, on a mis en perte à cause de Christ bien-aimé. Ce qui te boya kako sala makambo yo, o to bande ko sala tant to yeba ki nzambete, ezakate parce que to zaba yuma, mais à cause de Christ. Ezakate pour to yebi pe ko sala ngote, to yebi ko sala ngoma lamu penza, tam su ko le kabato bazo sala mabe, to ki pe ko sala ngo, mais ce to sala kamabe susté, c'est à cause de Christ. Muto abenga mi mwana nzambe omona tamso lingo sali kambo boy moteme suki lokwa na mwana nzambe à cause de Christ natiki muto makambo sali ngane ngoke pe na sale pe mabe noke pe na yokise personne noke pe na kangisa ye noke pe na nyokola epe mais à cause de Christ omona kako kanyi motema mais na kati kuna ezobunda parce que yebi ke et comment mi à moi la vengeance à moi la rétribution mwana nzambe ami vanchakate ata passe ko sala na motem mais à cause de Christ tango yo yeba kite nanda ko na bino banda osakana te oko beta pe moto makofi pe mais au moins appelle dans le Seigneur moto moko akokani pe na niveau note akomi ko finga yo si tu biso ba pasteur au moins moto pe ko ko loba note mais azo fingo kaka parce que yebi ke yo rozongisa te parce que yo yebi ke oza pasteur mais à moi la vengeance à moi la rétribution Bible soko tali sabiso que Paul alobi makambo nyonso ngana bandai komona ngo lokola gain na moni ngo perte ezate que Paul azaki yuma Paul azaki vrai militaire vrai commando mais tala nenga ke ko kufela tala nenga ba nyokola ki tala nenga ba kanga ki mais tango azaki Saul batona ba ko sakana na ete mais à cause de Christ akmoni makambo nyonso perte bien aimé à cause de Christ tika ba nyokola yo à cause de Christ tika ba finga yo à cause de Christ tika batonga yo pour yebi pe ko tonga ko batelo ko la tonga nga pe na tonga à cause de Christ kanga motema nzamba yebi ndenge na ko venger ba innocent nzamba pe ndenge yebi ndenge na ko frapper ba coupable pour bato oyo baza ko bundisa yo po yo za mwana nzambe nzamba ko sa charger na bango nzamba yebi moko na moko nzamba yebi makita na ba onenge basala ka contre yo nzamba mona ka ndenge nini ba yoka na kapona tia na ko salir kombo na yo nzamba zalaka. À moi la vengeance, à moi la rétribution. Na poko na lelo, et c'est ngeni mutu moko alo baloko la Paul, que makambo ngana banai komona ngo loko la gain. Lelo na zomo na ngo loko la perte à cause de Christ. Na ningo regretter makambo mususu yo banai ko sala. Et même je regarde dans verset 8 à l'Obiboy. Et même je regarde toutes choses comme perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur. Oh là là. Pour la excellence et la connaissance. Mutu oyo a comme une nouvelle créature. A côté na kati ya excellence et connaissance ya Christ. A comme mutu a comme ko excellent na boyebi ya Christ. Aza ko lukande ayeba Christ a côté na avantage. Na connaissance ya Christ. Posa ya Christ pour na vie na ezanini.
posa na Christ pour na tina na ministère na ezanini posa na Christ pour na famille na ezanini bato ba komi ba nouvelle créature ba kota na excellence ya connaissance ya parole ba ko luka parole ba ko fanda pembe na basai na nzambe ba ko yoka ba émission ndenge tozoyoka na poko na lelo baza na posa ya koyoba makambo nzambe ana tina tele kisaka tango na kotonga lisusu ana tina tele kisaka tango na bayini ana tina tena tango ko kende ko critiquer baninga ana tina teko kende ko luka ba complot contre baninga tana ezali consacré pour na koluka connaissance à Christ koyoka maloba nzambe parce qu'il y a comme une nouvelle créature. Et apôtre Paul a kota ki kaka na kati ya connaissance ya excellence ya parole a komaki koluka jusqu'à ce qu'il est devenu docteur ya parole. Par là dans la attitude ya moto ya comme une nouvelle créature aluka kama maloba nzambe séminaire azali, ba conférence azali, ba jeûne de prière azali, azako luka makambo iko sepelisa Christ. Wanande muta comme une nouvelle créature, veillez à kozangi sate, retraite à kozangi sate. Na église ça toujours présent. Dimanche à koko salate parce qu'il y a que mukolo neza mukolo nzambe, surtout à wana poto. Comment yoza mutu oza nouvelle créature? Dimanche baninga nyoso bafandi yozo bisa chef ngana ko sala nanga. Dimanche baninga bazoko kende ko luka ba exceller na parole yo ndo zo ko senga ke bafuta ka double ngana ko sala nanga. Sandi makambo nzambe tali yote. Me komona mutu abongo abela kaka muke. Allô pasteur bobonde la pona ngai. Mais c'est Dieu qui guérit. Nzamba yebi ke yoza toujours attaché na makambo akala. Yoza na place était pona tia na makambo nae. Ata to bondeli. Mais motema no ezana mbongo, motema no ezana makambo mokili, motema no ezana makambo akala. La personne qui guérit c'est Dieu. Tango ya moni ke motema no kangami na kana mokili. Yemo ko mutakofuta ope. Donc esengeli biso tozalande na pensée excellence ya connaissance ya Jésus-Christ. Yoka eloko mususu apôtre Paul alobi. Abi et même je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé tout. Il a tout renoncé. Quelqu'un qui est une nouvelle créature a renoncé à tout. Mais comment quelqu'un qui est dans le Seigneur, quelqu'un qui est une nouvelle créature, il ne veut pas renoncer au mensonge, il ne veut pas renoncer au péché, il ne peut pas renoncer à l'adultère. Quelqu'un qui est dans le Seigneur vraiment a renoncé à noter na ba tradition, na ba coutume, ti le lazano na mo ba singane na loketo, a renoncé à noter na esprit à critique. Mais l'apôtre Paul a dit, il a tout renoncé. Na poko na lelo ndeko nanga na senge o renoncer na nyos. Tala ba exercice ya nouvelle créature. Ya ko renoncer tout. Ya ko boya makambo o nyoso ba ne ko mona lokola gain. Qu'on voit toutes les choses comme perte. Puis il y a qu'on renoncer na mensonge. Il y a qu'on renoncer na ba critique. Il y a qu'on renoncer na makambo nyonso ya mabe, na sorcellerie, na prostitution, na haine, jalousie, animosité. Il y a qu'on renoncer na ba dispute. Il y a qu'on renoncer na ba mitambo, il y a qu'on tchela baninga ba mitambo. Tu dois renoncer à toutes ces choses. Si réellement tu veux être une nouvelle créature, tu dois renoncer ce soir. Oko luka basai na nzambe na bisika nyoso ozali na 4 coins du monde. Oko confesser makambo. Oko luka basai na nzambe a na mboka na Suède. Oko renoncer makambo. Oko luka pe basai na nzambe oye même tina église mepsa. Place biso to zalaka. Toko sunga yo na ma prière pour que o renoncer. Oko ma réellement une nouvelle créature. Les choses anciennes les cas. Toutes les choses comme une nouvelle na vie na yo. Faveur na nzambe kitaliko na yo. Grâce na nzambe kitaliko na yo. Esprit na nzambe ala tanzoto na yo. Okoma moto akomona makambo différemment. Ba ekaye ekoya na miso. Et yoka l'apôtre Paul a tout renoncé. Donc muto est une nouvelle créature. Bible dit qu'il doit tout renoncer. Et Bible dit et je regarde comme de la boue afin de gagner Christ. Après avoir renoncé, makambo nyonso akomo mona ngolo la poto. Voilà la démarche au Seigneur ko sala. Ya liboso ko mona ngo o ezala ki gain o mona ngolo la perte.
Yami bale kozwa toutes choses comme perte. Yami sato kokota na kati ya excellence, ya connaissance ya Christ. Yami ne ko renoncer tout. Pe yami tano kokomona makamboyo lokola bu, lokola poto. Makambo nyonso ya moto akala. Omona ngo lokola poto. Attitude na yo, bizaleli omona ngo lokola poto. Omona comme si ko lati bilamba pembe, mais nana ko linga tindi ko lisusu na kati ya poto. Ozo protéger elamba no pembe, ozo protéger nouvelle créature na yo, ozo protéger bon moto asika parce que maintenant tu es dans le Seigneur. L'apôtre Paul a dit que tout ça, je les regarde comme de la boue. Nazo mona ngo salité. Nazo mona ngo lokola poto. Na linku tutena le kapembe na makambo ya kala. Na linku tutena le kapembe na bateau yo babanda ko memanga na makambo. Mais yo oza dans le Seigneur ba camarade non car bateau na ya kala. Bateau bobanda ki oza na bango, o bobanda ko kota na bango na banda ko banganga, o bofanda babanda ko tonga na bango ti lelo oza na ba même personne. Oyebi te ke baninga mabe babe bisaka baninga malamu. Oyebi te ke mbuma malala soki moko ya kopole fandi place ko polisa ba mosusu. Ba camarade na yo ezaka bato ya kala wana. Baninga na yo kaka bato wana ya misala no ya kala. Tu le loza dans le Seigneur biloko wana nde o frekataka ngo ngana longwana nga mais ozaka toujours na milieu wana. Non mon frère. Il faut au moins na makambo lokola poto pour que ozwa oyo nzambe abongisi pona tia na yo. Na poko na nayo na ningi mutu asalela ba élément oyo natangi. Ce qui est comme une nouvelle créature. Et là, quoi liboso. Et c'est que qui oh ezala ki lokola e motu ya pona yo, ezala ki gain pona yo et comme perte. Ya mi balé toutes choses. Makambo nyonso oyo bande ko sepela ko sa yango mabe et comme perte. Ya mi sato okota na excellence ya maloba nzambe, maloba ya Christ, oluka koyeba volonté ya Christ na vie na yo. Ya mitano ko renoncer na makambo nyonso korbo ya yango pe ko confesser pa basai na nzambe ko luka bato nzambe ba cadrer yo pour que okota na kati amour parfait nzambe. Ya suka ko mona makambo lokola poto makambo ya moto akala. Bible dit que si quelqu'un est à Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes makambo ya kala wana mona ngolo lokola poto. Biloko nyonso apôtre Paul azoloba poto ningi koloba image ya vie na ya kala, image ya makambo banda ko sala kala, image ya comportement na ya kala nde azobenga ngolo kola poto azomona bisala nyonso na kola poto à cause ya Christ. Yango na poko na ningi ki bien aimé molimo na nzamba sunga yo o regretter bo motono ya kala posa nzambe zaki koma nouvelle créature. Yango na tini message oyo na ena message ya ko condamner yo te. Et Bible dit que tant moto akosala ba exercice oyo nyonso oyo apôtre Paul asalaki et Bible alobi siko Christ siko ya ko vanda kat na moto. Bible dit Christ en nous l'espérance de la gloire. Siko sima ya ko renoncer na ba makambo nyonso, sima ya ko regretter ba makambo bien aimé. Okozala na posa kutu teke ba imposa ka yo maboko tango nyonso parce que na moment wana Christ akoya ko vanda kat na yo. Et la Bible nous dit Christ en nous l'espérance de la gloire. Ce qui Christ a ko vanda kati na yo elikia na nkembo. Okomona siko kembo ndenge kokota, gloire kati na famille na yo, gloire kati na libala na yo, gloire kati na ba projet na yo, gloire kati na ministère na yo, gloire kati na ba projet social na yo, gloire kati na ba affaire, gloire nzambe ko se manifester na nyonso yo ko sala, gloire nzambe na kati ya libala na yo, gloire nzambe bisika oyo gloire ezala kite parce que Yesu ko ya ko vanda kati na yo. Et Bible lobi que l'apôtre Paul tango ya lataki siko gloire nzambe. Yo mo tala bikama ndeko asali na Bible. Vie comment qui vit à Christ. Abi si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Oh, et comment qui va déclaration, il y a résultat. Il y a vie à Paul. Makambo il y a comme un parce que Christ a comme un collant dans nous autres, il y a moto, il y a comme une nouvelle créature. Nous ne connaissons ton ressuscité. Missionnaire mon ressuscité makama mabete. Ba camarade ne ba changer. Milliers ne komi ya bato nzambe. Milliers ne komi ya bato babanga nzambe. Milliers ne komi ya ba intercesseur. Milliers ne komi mudia bato ba kanisa to rosani pour que évangile kende. Et mutoyo Christ a kolata nzoto na ye. Azala pasteur te. Mais soko zakaka chrétien, Christ a kolata nzoto na yo. Akolata nzoto na yo pe okotambola na Christ partout, espérance na gloire.
Christ anu eliki na nkembo na ndako na nkembo na makambo nyonso ba projet na nyonso nkembo na ndako na nkembo na misala na nkembo parce que celui qui est à toi il est plus fort que celui qui est dans le monde. C'est Christ maintenant qui sera dans ta vie. Une nouvelle créature. Eza moto yo a commis moto nzambe. Moto yo Christ a ekozwa demeure kati na ye. Moto yo azai susu yete me elobedi na ye. Oyebi pourquoi ba yaki ko benga ba chrétien ba liboso ba disciple ba liboso ba chrétien? Parce que ba monaki ki ba koma ki ba nouvelle créature. Et tamboli na bango ekoma ki lokola ya Christ, elobedi na bango ekoma ki lokola ya Christ, et la teli na bango même ekoma ki lokola ya Christ. Mais yo komi nouvelle créature ti lelo mabele no ezaka libanda. Yo komi nouvelle créature ba kushi no mutu nyonso amona kango. Yo komi nouvelle créature ti lelo kalesono na balabala ba nyonso bamona kango. Yo komi nouvelle créature na kati église makambo nyonso ya mokili ye nango na kati église. Mais tu te dis que nouvelle créature. Balobi ke ba moni bango batoyo baza ba chrétien, ça dit baza lokola Christ, ba komi ba nouvelle créature. Ma sœur, mon frère, et c'est que ba tout temps bataille babi maman vraiment comme chrétienne, maman papa vraiment za chrétien, papa vraiment do moi surtout yeba ki bote nzamba amunene a bongo ne a comme une nouvelle créature. Même témoignage ya bato ba ko remarquer à partir à misala na pour ba comprendre que comme une nouvelle créature. Mais yo depuis au ya na église au zoape baptême, au comment pe na ba poste, au comment pe diacre, au comment pe soki nani na kati na église. Différence c'est la kate tout le contraire bato bazo ki mande église pour na yo. Ça c'est quel genre de chrétien? Ça c'est quelle nouvelle créature tu tiens na kati na église? To tia ba bombe ndé na kati na ba église na biso. Bato baningi ko koma ba nouvelle créature te ba mesene na message, ba mesene na matéria, ba mesene même na ba pasteur. A comme si pasteur camarade na. Bien-aimés, on nous demande ce soir tous à la nouvelle créature. Pour ça, nous avons que tous à la nouvelle créature. Lokola Paul Azalaki. Yangwana Paul a comme déclaré, alors que Christ à nous l'espérance de la gloire. Tokende ko tanga pona ko kende ko sukisa. Na mokana na Ésaïe chapitre 43 verset 18 verset 19. Ésaïe 43 18 à 19. Ésaïe 43, verset 18 jusqu'au verset 19. Bible lobi na bisoboy. Ne passez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Parole du Seigneur. Ah, la Bible est sabiso que tant que commis nouvelle créature, babi qui kokanisa sous te ba événement passé. Ne considérez plus ce qui est ancien. Bien makambo ya kala bosana ngo. Bosana nanu jeunesse na yo. Bosana nanu vie na yo ya mokili. Bosana nanu ba vie ya ba disco. Bosana nanu ba vie ya banganga. Bosana ngo ne pensez même kotiango kutu na makanisité. Même ba difficulté ye na vie, même ba complication ye na vie, ne passez plus aux événements passés. Parce que comme déjà une nouvelle créature. Ne considérez plus ce qui est ancien. Nzamba lobitala soko comme une nouvelle créature aninga tianzela na kati ya solitude. Pourquoi na lelo pezo tianzela na vie na yo? Ata soko zomona comme si nzela ezalité. Nangi na yebiso ke lokola comme une nouvelle créature. Makambo asikezoya. Ba promesse asikezoya. Ba opportunité asikezoya. Ba bénédiction asikezoya. Nzamba ninga changer destinée na yo. Soko ko bossa na makambo akala. On m'y pèse vraiment comme une nouvelle créature. Nzamba lobi na kati ya solitude azo tianzela. Bisika yo bande komona ki osuki mais lokolo zada le Seigneur oza nouvelle créature. Nzamba ko fungolo ba porte. Nzamba ko fungolo ba opportunité. Nzamba ko pesa yo eloko yo muta mokili oyo zo kite na tango zaki na mokili. Parce que c'est Dieu qui est le maître de toutes choses, le temps et de l'univers. Ye muto ayebi nini akoki ko sala na tango nini pe akoki ko peso ndenge nini. Komi tungisa eloko moko te. Nango nangina ibisa mutu moko oyo a renoncé na makambo nyonso. Yeba ke ba porte zo fungwa na poko na lelo. Nzambe mutazolo bango abi que je mettrai le chemin dans les désert. Même na kati ya kokauka. Même si ko zalaki na pauvreté. Po bato mingi balobaka lokola renoncé mabe, sukilo na tiki vie oyo na ko vivre ndenge nini. Ah bobi na tika vie ya kisi. Bongo siko na kobika ndenge nini. Nzamba alobia ko tia nzela na désert ma sœur. Nzamba ko tia nzela na désert mon frère. Nzamba ko pambola parce que ye mutaza na nyonso na maboko na ye.
alobi ko bosana makambo akala okomi nouvelle créature poko na lelo nzamba linga selo makambo sika poko na lelo nzamba linga fungolo ba porte ya sika poko na lelo nzamba linga changer histoire na yo poko na lelo nzamba linga peso kombo ya sika si seulement oko renoncer na makambo nyonso akala et que au mitiki dans le Seigneur ako changer histoire na yo yango na tokende ko sukisa verset na biso ya suka eza oyo biso nyonso toyebi yango oyo totangaka yango biso nyonso pe butu mo mais nalingi na faire remarquer eloko moko o molimo na nzambe amekaki kolakisa nga po ke to partager na bino po tokende ko sukisa yango totali na Romains chapitre 8 verset ya liboso Romains 8:1 Bible lobi boy il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. N'importe ce qui vous comprendre le Coran. Il y a donc maintenant aucune condamnation. Combien de condamnations? Aucune. Ça dit ce qui m'a comme une nouvelle créature. Condamnation est sous-souté. Malédiction est sous-souté. Ou qu'on a même une attente, la prière et la délivrance. Le fait seulement, il y a qu'on se repentir, il y a qu'on renoncer à la makambo natanya ba condamnation est zolo moyango moko. Malédiction est zolo moyango moko. Libabe zolo moyango moko. Quelqu'un qui est devenu une nouvelle créature, va porter à opportunité fungwami. Personne n'a causé un droit à condamner. Démon mon côté causé un droit à condamner banana. Esprit mon côté causé un droit à dominer du corona. Parce que comme une nouvelle créature. Influence mon côté il y a diable causé un beaucoup du corona yo. Parce que comme une nouvelle créature. Influence mon côté négatif et qui cause du corona yo. Et Bible dit aucune condamnation pour ceux qui sont à Jésus. Ezaka na ba oyo bazakati ya Christ. Bo ba komi ba nouvelle créature, ne bazana droit oyo. Ba baza ba véritable nouvelle créature, ne bazana possibilité ya ko longwana se ya domination ya diable. Ba na possibilité ya ko longwana se ya condamnation ya mokili. Ba na possibilité ya ko zala ba héritier ya ba promesse nzambe. Kaka ba bazana Christ, c'est-à-dire ba oyo baza ba nouvelle créature. Ya mwana na poko na lelo. Mutu nyonso aza nouvelle créature. Ayeba ke domination ya Satan ezana bokonzi likolo na yote. Ayeba ke influence ya sécheresse ezana bokonzi likolo na yote. Donc ozana droit ya ko exceller en toutes choses. Ozana droit ya ko zala libre. Bana no bazana droit ya ko zala libre. Famille no zana droit ya ko zala libre. O nyonso ko sala e ko exceller parce que influence ya diable ezatu na bokonzi te. Pourquoi? Parce que ozana Christ. Et oza une nouvelle créature. Pourquoi na lelo? Nangina bisa mutu moko zala une nouvelle créature. Makambo akala elongwa nyonso ekoma ya sika. Loboko ya Nzambe eko simba libota na yo. Loboko ya Nzambe eko simba bana na yo. Loboko ya Nzambe eko simba vi na yo moko. Pe okozesu na sia domination ya diable te. Yango na poko na lelo. Nangina loba na ndeko oyo nano yambi Christ te kolo Seigneur sauver. Opportunité yango epesa meli biso. Okoma nouvelle créature. Soko za musika luka passer moko bisika ozwami. Kende ko yamba Christ. Ozwa libatisi. Oluka église moko ya passer okomona ki aza sérieux. Obanda ko yoka malubana nzabo kota na kati na excellence ya connaissance ya Christ. Ba passer bakotali so ndenge nini. Batali saki Paul. Tango azaki Saul. Akutani na Christ. Nzamba kadraki à travers des hommes de Dieu. Na lobaka bino butumo il y a encore les réserves. Ya nzambe bazali partout dans le monde. Yo kaka luka mba kaye kokoya bako bondela pona yo manière na komona makambo ko changer et toutes choses ko comme nouvelle. Na ngina sambe la pona tina na yo. Yo moto ozalaki déjà dans le Seigneur mais makambo akala wana ya bomoto akalezana no dans le Seigneur tika ngolelo. Yebisa nzambe kolo sunganga na comme réellement une nouvelle créature. En fait que na bénéficier ba avantage nyons ya ba nouvelle créature. En fait que na bénéficier ba promesse nyons ya royaume. En fait que le boko no na poko na lelo échanger situation. Naza suna sia domination ya diable te. Naza suna sia condamnation ya diable te. Naza suna sia condamnation ya ba famille te. Naza suna sia condamnation ya ba magicien te. Naza suna sia condamnation ya mukilité. Et cela est possible ce soir. Ce que vous fungula motema no bisika ozali sincèrement. Ou renoncer na motema na yo. Ou confesser. Ce que pour ozali ana mboka na Suède. Luka biso. Numéro na biso ezali wana topesa kango mikonyonso benga na bomoko mboka. Bakotia yo na contact na biso. Ou bien yaka dimanche na ensemble ya mepsa frata toko sunga yo pour que o renoncer na makambo nyonso ozongi sa alliance non nzambe okoma réellement une nouvelle créature okomona ndenge makambo ko changer na vie no na ningi na sambe la pona tia na yo
bisika ozali soki motema na yo touché yeba ke eza message na yo loba na nzambe likambo loba Seigneur yokelanga mao nakoma réellement une nouvelle créature tosambeli na kombo na Yesu. Seigneur notre Dieu nzambe na bikamo otindaki liloba mpe liloba ebikisaki nasengi poko na lelo liloba oye kota na mitema na bana na yo en fait que réellement bakoma ba nouvelle créature mutu nyonso ayoki message o na 4 coins du monde ezali na Afrique na Europe na Asie na Océanie na Amérique papa loboko no eza mokusete ba nyonso bazako se repentir se sere malimbisa bango na poko na lelo makela no esukola bango papa otia bango na maboko ya ba vrai berger o ba kopetre bango pona perfection ya ba amena bango na pamboli ba nyonso bayoki message oyo na kombo na Yesu Kristo musungi na biso tolobi amen. Vraiment nzamba pambola biso message na biso na poko na lelo esili nayebi ke bandeko mingi bazali benu bisika bozwami tokokuta na lisusu awa mercredi prochain na linge ke bandeko bazali awa na Suède boyeba ke ensemble na biso ya MEPSA tozana ngo mibale soki boke na Yetebor bokokuta ensemble MEPSA ezali kuda bango pe basambelaka chaque dimanche de 14h à 16h na fema bokomi kuna bokokuta basai na nzambe bazali ou bien so bozana besoin ba coordonner bobengi toujours na bomoko mboka tokopesa bino ba coordonner nyonso ya ensemble na biso ya MEPSA na ville ya Yetebor ba oyo bazali zinga awa Uppsala pembeni na Stockholm awa dimanche nyonso tozalaka awa na Friengen na nini na Ekdalen Shirka Ekdalen Centrum tango zo bima na metro ya etc okomona na are wana ya liboso tango zo bima na Centrum église moko ya munene ezali wana ezali kaka église ya MEPSA okokuta biso na salle ya Ekdalen Shirka. Donc tozalaka wana tous les dimanches de 14h juste jusqu'à 16h30 yaka kokuta na biso tokotala ndenge tokosunga yo na ba prière dimanche ope tokozala wana to adorer nzambe elongo. Vraiment na pamboli nzambe ba oyo pe bali bazana ba ville musika ozana Malmö oza wapi même Danemark Oslo Norvège bipa nyonso boza pe na biso bokoki toujours ko benga même na téléphone tokoki ko sunga bino na pamboli bino na ebiki mercredi prochain tokutana na remercier nzambe mingi pona tia na canal na biso ya bomoko mboka nzamba pambola mingi papa na biso momo pe mama Pauline na musa munene o bazako sala pour que évangile oyo et kendeti na 4 coins ya monde nzambe vraiment apambola bango parce que misala o bazako sala ezako mériter lipamboli munene nzambe pe apambola chéri na ngai l'évangéliste Sephora vraiment compagnon d'œuvre ou azali ko soutenir butu moi na ba prière pe na ba conseil nzamba pambola basai na nzambe nyonso ya MEPSA awa na Stockholm pe na Yetebor nzamba pambola basai na nzambe nyonso ya MEPSA na Angola pe na Menonge bipai nyonso bana na nzambe basai na nzambe nyonso bazwami nzamba pambola pe ba pasteur mingi baza ko soutenir nga na Stockholm nzamba pambola pe bo bazwami na ba province nzamba pambola basai na nzambe bipai nyonso bozwami na mokili mobimba les amis ya bonne parole bo bazali ko prêcher évangile na kati ya solo na tango o ya suka nzambe apambola bino. Je crois que soki nzamba sungi biso mercredi prochain à 20h30 lelo bomona ki topesi image te tokotala parce que tolingaki lelo vraiment tozo moi tamingi ya ko parler en évangile to banda ko kotala soki to monitant topesi bino mo ba image ya voyage missionnaire o to sala ki na mboka na Angola poko na lelo eza kimia pona bino nzamba pambola bino mingi tokutani mercredi prochain émission na biso l'état d'Isali kola pambola bino mingi. Ciao.